Tarajo le ba yo, jam no ko 5 heures. Hein? Adam no ko nini? Hein? Yo ko nandimito o shadere yo. Hein? Hein? Mawe. Bandiku. Papa bino ba jo sa nini? Obi ta una kocha na moni mutakofu na kaisi ka firma Louis de Finesse. Hein? Olobi? Ajanani? Ajanani? Ah, teo elongi na biso longwa. Eh, barimba kosholo makambo moni. Yangu? Tina tuyeli lelo? Mutunyo shato jalaki na idete. Sala nini? Shadere. Shaa? Shaa? Dure. Dure. Bulu bangu bia shaa?